Ok, agence 16, la vidéo, vas-y, notre animation. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga, 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16. J'étais à Mila, Bazako, Kadesa, Kokola. Toujours imité, mais jamais égal. 16 mm. Ah ouais, ils ont des combats. So yé banite ko yanote. Info 16, www.info16. Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue dans cette émission Ligue des Champions. Émission Ligue des Champions. Et même Bino sur Marambasika. Les lunes émission Oyoto Solola, l'artiste Moro Boye, Tigana. Asa DJ, asa la ramène bien. Bonsoir Tigana. Oui, bonsoir Cédric, bonsoir na bandero nyoso o bazuita rota la biso na bamboka nyoso partout o bazuita rota la biso na Ligue des Champions. Je suis votre DJ Tigana, le seul DJ à valoriser à 100% culture congolaise. Merci. Tigana DJ na biso DJ kitoko. DJ bien o tondimi. Ngana ndimi ya. Andimi pe info 16, andimi pe Ligue des Champions. Tigana parcours na andene. Oui, parcours, il y a DJ Tigana, ancien animateur. Il y a un orchestre à Talakou. Il y a un orchestre à Soleil, Wanga, Kenda, Peba Test, Peba Kofiolomide, Peba Ferregola. Il y a un orchestre à l'on propose, Dieu dispose. Dieu dispose, il y a un jour, il se retrouve dans le monde, il y a DJ Oyo. Il n'y a même pas de rêve, il y a un jour, il y a un camarade DJ. Na koma lelo pe DJ Tigana mukili yebanga paske na chasurie na makambu o nazaro sala ndeza la rake so selo mobo so chila ngwe esprit e osimba mbala moko ndenge pe nete pa na biso ba DJ Tigana bo esimba paske na chasurie na monde na ngai ke DJ na ba travail na ngai c'est ça quoi DJ Tigana uzabeta ndule okenda ba teste simba rate yango zala ko bayara na yo yango koti msala na ki DJ Tonding. Bon, Koloba vraiment et Simba Kate za moi un peu difficile. Yo, oyebanga depuis Kalakutu, wana kutu nazobeta non na ba lemba ba jeune talent. Ouais, ba jeune talent na ba masa na ba Fabregas, ba Kabuya, ba 3 jours na lemba pas crise ka sona ki j'ai musique ma solo ya ba kala. Mais ndé sala ka kenara ke n'est pas ferré. Après pas ferré. Na kili susu et pa ko fiolo midé et simbara na ngope okutu pona ko ma DJ et zalara ndepe na ke na uta répétition ya quartier latin sera na obeta na quartier latin boulé na uta répétition parce que zalara na ve na ngamo bo zalara changer na victoire moni na presse victoire wana ve na ma zalara changer biso ce que ton a répété na Kasavu bo sera na quartier latin et répété na côté église a continuer zalara na Kasavu bo wana ko mona ngwa nini so ngyo bi ma côté ya nini ya enseignement. Il y a juste un enseignement. Dans la répétition, on a dans Zonga, il y a certains mercredis morts boués. Dans l'habitude, sur notre répétition, il y a bien d'autres qui ne sont pas artistes au Koyarep. On a un bongo, il y a allé, mais à retour, ils ont été vus en les arrêts. Moi, tout peu d'artistes et musiciens, on a eu bien parce qu'ils ont passé à bêta pour on a. Et certains mercredis, on a eu bêta vu dans la matole, on a victoire. Aisi ngabi yako tika ngana zambongo mwe pamutu na ngamoro boué na casino longino ex vis-à-vis. Nayakana ki otika yebi ka so senga muta so ki otike mobu ezate po yebi ke akabelo mu loko zonga transport tina lemba place toza ah eh tokoma na casino longindo tokuta o concours ya ba jeune talent sko vie wana no pesa nga ba mbonga transport nana muna place na yemba rata muna place na bwa rate ayoka kaka ne pesa na ko leve yandi na zo tala kaka na zonga pa na otire sko betisa concours wana teme petina nga yolo ba ko bwa kaka ape ba saba concours ba jeune talent sala nini beta pona ndima yo ah premièrement na nozi na pesa ngala transport pona zonga tilemba watu za wapi na matongea na victoire na otere na kave deuxièmement faina sala onka pona prouver pour l'obsession yo senga lisusu apesa nga na beta concours moro boya okuna kanara de za ba karaoke mo na casino longindo tuzaka tranquille que artiste ilo mo boya o préparaité. Bah, tu es au bête, tu es un concours en gros bête. Tu as vu que tu es un générique qui fracasse, tu as confié le midi. Oh, ya mouta mouto, Philippe, elle est là, tu es un binago chez moi. Moi, ça va, tu es un petit mon mien. Tu es un bête, tu es un générique qui a bandé bandé. Tu es un souka.
Fiacola. Na Fiacola, tous les artistes à Zara na concours ané l'homme beaucoup na préparera na ngati. Kozonga na na zonga na ko liya ngata concours ante mes arrêts faut zela ba benga na liste mutu moko moko na zonga ndak ba 1h30 na kita point porte a fiki na kuta na ba maître ba récupérer na ba longola na bilamba tout. Ba liya ngana ba chumbu za ba maître ba liya. Oh, ba kuluna penda ko ba liya ngai na bi ah. On y a sera pour la musalo andoule et dérangeant à fort raison que dans longue depuis pour même porte africaine tiche et bison a venu changer bien s'il ah concours ça sonne na ba marawunyo so ka chance que tes arabes à 1h ya toki ba 2h so rana moi ba ngabe la ngata chorte bou vraiment ton a beta concours wana na gagné na concours ka ok wana 2 semaines après mon colo casino longi na obenga ngai ba MC ba no travailler pa na e ba longwa ki soirée na posa mutu mwa banda ko animer ba soirée mo zaka chaque lundi na casino longino na za ba soirée mo seka ba si ba no ko to fele mi ba li ba no futa ba droit d'entrée parce que ne boss wana ka obenga ngai tigana na na posa na yo ba benga na vana na yo zonga lisu na concours ngane bi ba concours akine raso beti mbali boso ba mi ba lo zonga te po ba okata ona boya na bana ozongi la su concours wana te ti jour ka benga nga kena na posa sola na yo na kena na bureau na expliquant ngo sala ka nini na ta bi boss na beta na quartier la tatu ngai lo tu travailles on te paye combien na quartier te salaire za gina nte ya ka tombe bi ba seri ona na ota o sente Fedi kam na ba passe le sous ba momi ba eh boulé pour moi, je suis un peu plus de temps. Je suis un bébé Tiria. Je suis un peu déjà 6 ans. À tout le monde, tu travailles, on te paye combien? Na te ka salaire kuna za pété na quartier la tem obeta ka musique oluka kombwe bima rap ngo pia yemoko mukolo orchestre aya ka net bo repeta ka bina mwa musicien pour va présenter Likemba pour va présenter mo pa o ifeza la na concert nga kuna zora mo chance wana ba ba mara quartier la te za ba master ya yemoko kofi vie modogo bot école na papa ni tu mambo pire vie papa na biso papa abotingai nde ba mimanga quartier la tem Jumsna uta concert na kitambo ya balianga pe bashege na rompre kitambo na magazine onaka waka parcours quartier la tête ndule kaka ya ndule na osangisa sko nyoso ya ndule pour le lobby on monati na koma DJ Tigana déception le ke belle la vie en moi ne comme ce DJ même on obete ça ça balike mamo bo mobali po so kembi ndozo na vie so kembi tozo abete dans le lopo mon nga DJ Tigana on a commencé à pesa mokilibu na soi vraiment moi tant okemba et si là nangote malgré sa reçu ndenge zalé la kité mais ça rendons sur miké miké boss a benga nga na kenda et pas ya boss a proposé nga na bandu sa musa live singa sale pa na nga yo ni mara ba soirée na ebiko yebi on a nté mais on a peso mutu moko encadré yo pour banda ko animer ba soirée tant que MC maître de cérémonie comprendre ndes que ton autre travail na collègue moko DJ Dani ya no beta siko machine Molo pesa ma posa ko ma DJ. Bo travena mutu mo bo sela ra drum te guitar te bo créer ka instrumental na ordinateur. Parce que zakata ba obeng so show mo bo poki obeta. Il faut za l'obligé ka DJ Daniel ne faut ça nini azala nga ko machine te nga ko son te mais na na voix na na ba cri. Nde le pesa nga pe na mo posa ya kenga mo ko pe na ko ma kusomba mo ordinateur na ngamu kina e bango atanga na somba ordinateur na ye ba tande ba fungola ngo te bakamba bande pe roye ko la ki DJ ngo ko nanu na pale bon installer nga programme virtuel DJ nga mo na pale na pota na ora male male mais na ora bon so pota na ngo to mesa na mais faut zo ande temps sauf que zo ra temps we ba pena ki na na musique vitesse anze mona ya oyo e zo ra mo temps pour ko matsa ba niveau ana tant to mo to ba na DJ Dani de fait que to travailler na trop ye na ordinateur nga to dona travena master na mo boye MC Stéphane yena mitwa ko mo travena tro ba kota bandal bana poto tu o bando ya victoire se ba ya casino longi de babi ke soirée mo anoza chaque lundi wana ba bando animango MC Tigana MC Stéphane wana no tona ba machine te mais lelo pe mta ko benga ninga MC Tigana to DJ Tigana di ranja na nga pete kwa c'est ça moi parcours nanga yangwana tilelo na yako mananga boye na besi na ba le club et pas venir nanga Richard Kabala tala moni ma mwe simba le soute mo mabala na longwe nanga na ke nanga ina WhatsApp ya ba libanais wa WhatsApp na mwe pe maramuti ma mabala ri ko mulala na longwe nanga ti mikolo yo na sana nanga na carré club pas boss nanga keke na bon marché wana na zala wana mais pas wana na sala ba émission nanga chaque dimanche na Africa TV parcours a DJ Tigana yangwana kwa vraiment bana kini boyo ki bana mokili mobimba bo sentir que non DJ Tigana beti parcours na eh c'est à dire que non mama baloko lembate azaki atalaku
à Betina Bar, qui est belé belé et simbité tilelo à se retrouver dans Moussala au biso tu es belli DJ Tigala biso na bino. Alors DJ Tigala le lo yo musique beta qui est simbité au comi DJ te omole au susu au beti bar au lela ya chichi au yembe ezanini DJ ezanini nous osons agana nzela ya ngoto nengeni DJ au moins si kotan holo ba ke et simbité wane zamwa le rôle ake na tika maramanga musique non et simba ki nango mais Yakobi mamokile ye ba obwende nzambe tamso lingara te ke na bi mana ba maboku na bango linga monde na se faire découvrir na miso ba tubwenga moko na ba evre na nga na betenze monanga na master na nga mishobozo e kanga partout ba DJ tu ba komaka o sa bwe poa nini ya yobi na bwe partout na ba boîte nyo so tambula na baba ata DJ ndo beta musique banda 0 r titongo so akanye si matazo anime zangate ya yo sa bwe poa nini obi na bwe poa nini ya ya tika buzoba yebisa e zala mukolo wani za evre na nga za identité na nga na premièrement bien ngono moni artiste moni arso botami nango hein et bah aux alaka qu'on va forcer art et net n'anga na art n'anga ya makila ben inspiration n'anga soe yelinga qui DJ n'anga soe souvent n'anga mambongo n'anga na zoya mukia qui DJ na côté l'anga ba studio ba producteur ba koma lelo passi na Kinshasa lelo koma po beta son moro bwe même nze mbaya titiano money na son n'ango na video n'ango nyo sote ba mwen n'anga yo na kasu ba mwen n'anga zula ki on nenge nini na qui DJ comprendre na ki DJ nde na zwela ki yango olinga musala na ki DJ fort pour faciliter ba masolo c'est ça ponete na mitu atep singa DJ tigana kende orchestre munene ezela wano ko matitile ba animateur tuna okina ngate eh DJ boya na okete oyebisa ba boss on bonyo men na lobi boya ngata mitu singa DJ tigana kendo bwa na orchestre moro buyi na okina ngate ba tigana parku na ki DJ bayo ka ndele lo na beti dansa ya chichi ya chichi ya chichi papa ale dansa ya chichi ya chichi na ke na ke koluka papa chichi na 10e yo katango na ko milimete ba yebisinga papa zata kufi na telemi na baniko lela na lobi liwo zanga mawapwa nini liwo zwi papa bwe pwa nini liwo kene boye pwa nini liwati kabuzo bana potobolo bazamu kolo liwati kabuzo bana ndakubolo bazamu kolo tigana na leli ya chichi en tout cas vraiment boza la mikolo emission za miso ba champion boza la mikolo tromi na suka emission na biso veni moi mot de la fin quoi mot de la fin na ngezara ke ba congolais nyoso boza de partout na monde entier bozo ta ya kolanda nzembo wana o to leli papa na biso etienne tisekedi wa mulumba waza grand baoba po na biso ba congolais nyoso c'est-à-dire ke na beti nzembo wana po papa kufaki le 1er février za ki jour ya anniversaire na nga na botama le 1er février na zo sango ya matanga papa na fête na nga na organiser pa na biso ne changer ba invité boya boya la nga na sango papa etienne tant qu'un artiste na boulay kara ke na lela papa na po date wana ile ka nga teza date nga anniversaire yomu na beta nzimbo wana mais ape devoir pour na ba master nga ba DJ ba lukanga mbo yimba en ce moment na ebige ba DJ tu bwaki bwaki na terrain ba na poto bozo atan yo kana DJ kingani na DJ kingani nanga le shake na bangoni oso boyoka na sai musala ya bien o nga contacter DJ Tigana bo bengi nga ina plus 243 82 133 62 94 plus 243 82 133 62 94 89 74 84 422 89 74 84 422 Borozwanga DJ Tigana merci Nabino vraiment Ligue des Champions ndenge bolandinga ti na venir changer na biso na lemba place nga na botama place pe na zora sango ya papa Chichi Akufi ka awe salinga bien vraiment ndenge bolandinga vraiment sali bien vena nga 16 tous ensemble mais ba DJ bozo tant yoka l'échec Nabino yo abeti Bino bombenga ba grand DJ za problème té. Boka suo le chèque ya ba DJ na ba grand DJ. Pour tout le monde na mitu za lo na marché. Mais a devoir. Ba pika mbote na nga mingi na Jimmy Putela, Sandra Bouto, na mobali na Egi, Serge Bobois, Tonto Kasongo, vena nga Alpha Bokole, vena nga mimanga tina pale pa faire pour na sa test yi wana robo sanité honorable. Alpha Bokole, Jojo Yolo, le prince de Jobourg, Christian Matondo, distributeur automatique, PDG Malou Mavoka, vraiment ba Congolais tout, bo soutenir DJ Tigana, le chèque ya ba DJ Nyonso, mena ande capable yobita na ba onzoto comme ça, public et jugé. Bo sabwe pour la nini. Ah.
DJ Tigana obiza mokolo yango lelo tozalaki na yo to sololi na ye to rom na souk émission la bi lo Ligue des Champions eux émission ba champion soki okomi awa c'est que yo pe oza champion merci na bilo nyonso bolinga ngai na obio bolinga ngai te menga linga bilo en tout cas DJ Sarana toleli papa e bana Congo baleli patiti. Je suis DJ Tigana, l'enfant du pays. Hommage à papa et Chene, tu sais qui est Diwa Mulumba. Dole la papa, dole li papa, dole li papa, dole li papa, bana Congo balé li patiti. Dole li papa, dole li papa, dole li papa, bana Congo balé li atiti. Papa Chichi, ake ya tiki biso na mawa. Tu sais qui est Diwa Mulumba. Ma mariée de Wamu, Kevin Pope Pula, Liwa, Yo Pedro Salamawa, après qu'on se la mise au bas de la Mboka ya Congo, les gens décident de la mise au papa et chien de Tisséke di Wamulumba, Pasina Motema, DJ Tigana Nana Olela, Dana ya Potona Kichasa, Boya Dorela. Katanga maniema bosangana Christian Matondo Mbanda kabandundu bosangana Papa Bioté Wanga Mbushimai Matali bosangana Papa Valante Mbaki Mbashi Baolela Papeche na Keli Nzambi ah. Baolela Papeche na Keli Nzambi oh. Papa Félix Tshisekedi Baolela Papeche na Keli Nzambi oh. Maître Laurent Onyemba Oliwae Oliwae Papa François Mwamba Oliwae Se libi so ba o ba Yoli wa e Yoli wa e Se libi so ba o ba Papeche na genza me ba na kongo ba o le ba Ide pese mo bimba Basangane sika moko ba o le la Ba parti nyoso Basangane sika moko ba o le la Papo le ngankoi A o le la papa chichi Ehi papa piere nunge Aye pa o le la echene Eroche lumba la papa Et Paolé la Nzambé Papa Franck et Dio Montangé Et Paolé la Yatichi Aïzambé Oh Mama ah, Papa Martin Fayoula Olela Papa Lissanga Bonganga Mawa Alex Okito Papa Chena Kiri Papa Olivier Kamitatu Roli Nawezi Olela Papa Chena Madame Lorette Mandala Lola papa na kimia nga kona sana nga politi sete mena sane artiste na olela papa ale tombola misabi mi balele likolo likolo elikolo tombola misabi likolo ale dansa ya chichi papa na biso ake dansa ya chichi papa na biso akufi DJ Tigana besike full mix honorable Zakari baba baswe nake nake koluka baba chichi na dise nake nake Papa chichi na disye Ale tango na komili metema yebi singa papa zata kufi Na tele mina bandiko lela na lobi liwo zanga mawa kwanini Liwo zi papa bwe kwanini Liwo kena papa kwanini Liwa antika buzo babo yebi saliwa Samu Diyama mbilizi Liwa antika buzo batolo bela liwa Salamu kolo Sigana na leli Pachichi Fredi Angonga Misa pili kolo Heli kolo ato fandi kotele bate tombola kaka misa pili Soleli papa na sine Iape Idepese papa sine Soto sangana tombola Helikolo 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 Likolo ah, Sigana na leli Ya chichi Papa na biso ake Dansa ya chichi Ya chichi Ya chichi papa Dansa ya chichi Ya chichi Ya chichi papa Ingenieur de son Papa dio minonga la pa zolela Pa chichi Ya Freddy Wasato Papa mpingo iseko ni ya zolela Pa chichi Yannick Ebuka Papa Bernard Bobwa olela Papa Delice Sanga Papa Stella Makala olela Pachichi Tenka Video Eje Maluma Foka olela Pachichi